pourquoi les nations noires ne veulent pas apprendre la spiritualité? Est-ce mauvais, mesdames, messieurs, très chers téléspectateurs de la grande émission Temple du Savoir? C'est pour une première fois que nous puissions se déplacer. Nous sommes venus rendre visite à notre frère dans la spiritualité, Maître Advatar. Ensemble avec lui, Lelo Torolobali Kambo, il y a conférence. Oezali, le 26, le 27, le 28 août. Et puis, quelques questions sur le plan spirituel, hypnose, magnétisme, exorcisme. Tout ça, nous allons parler de ça dans cette belle émission Temple du Savoir. Plus 243 0 0 60 149. Plus 243 89 0 0 60 149. Sous l'autorisation, il y a honorable Ntingi Pouloulou, Neto Komina Oesika, de se déplacer. De l'Ongwe Kinshasa, de vraiment Moussika Namitendi, Koluka Maître Advatar. C'est pour une première fois. Roland Abisso à travers YouTube, Roland Abisso à travers la chaîne de télévision Tingi Télévision. Pour tout contact, Ogoben Abisso, Né, Togopé sa préoccupation concernant la question spiritualité, pas Maître Advatar. Vous appelez la Posa Goku Tananae, Lieza Moko, c'est le 26, le 27, le 28 août, tant de conférence Ekobanda à travers ville, province, il y a Kinshasa. Maître Advatar, Mbote. Merci pour l'invitation. Merci Très bien. Moutoua Koutanayo pour la première fois, parce que nous avons l'habitude, il y a Oyambo dans cette émission Temple du Savoir. Arrêtez d'abord Nini par rapport à la présentation. Premièrement, Maître Advatar Azali, professeur dans l'art occulte à diverses religions, donc Azali pour les maîtriser les secrets occultes à plusieurs religions. Maître Advatar Azali, Mutumoko ordinaire, mais Azwaki grâce Moko extraordinaire. Maître Advatar Azali chrétien. Alors là-bas, dans le Saint-Esprit, Maître Advatar, il y a bénéficié plus là-dedans, il y a connaissance. Wana, dans Wana, il y a connaissance à mettre à disposition que ce soit religion, topé, obéissance pour aller à Très bien. Conférence est allée le 26, le 27, le 28. Hypnose, magnétisme, exorcisme. Pourquoi? Premièrement, le thème principal de la conférence des années, l'art de devenir maître. Déjà, tout le monde est dans ma commune, la Bible, Paul Azali Kolobana, Bato Babanaki Olanda, Matéa Nae, Bandakala, et Bongaki Bozala, Bino Nyoso Bale, maître. Mais si sikoyo na moni bolingi kaka kolia miliki na lore misuni mikuwa boko koka kolia te veut dire nzambe a benga biso nyonso pona tozala bale maître kozala maître elakisi nini kozala maître mo wana kombo wana no wana maître concept wana maître elakisi simplement koali maîtriser esprit na yo koali maîtriser nzoto na yo koali maîtriser baloi oyo ezali korégir voyo alors ezali koali régir monde spirituel parce que monde spirituel moto dirigeaka monde physique ezali rediffusion ezali photocopie ya oyo ezali originalité ya monde spirituel oyo alongi na moi te akolonga oyo alongi na butu te ya kolonga jamais na moi ezali makambo elekaka na monde spirituel moto einfluenceaka na monde physique tomoni na bible ndeko na biso david azalaki na lignée royale te alors eke na makomi ya bana israel moto oyo ya kokoma roi esengeli azala na libota ya baroi esengeli azala prince mais tomoni david azalaki na lignée wana te mais nini esalemaki na le niveau spirituel prophète aye a initié david akomisi ye roi avant nanu roi wana azalaki en place akufa roi donc roi wana ayebaki te déjà alors baremplaçaki ye na monde spirituel balewendre david huile mais azalaki nanu na zamba veut dire na monde spirituel ezalaki na besoin lignée royale te
ezalaki na besoin ke bale introniser. Très bien. Tango ba introniser. Cela veut dire ils ont initiation. Initiation. Très bien. Si maintenant là les bale événement économique kolanda ba réaction et salemaki dans le monde spirituel. La même chose, yokoki ofandia. Basali cérémonie. Nzambe a Dieu a ordonné que Billy yokozala ministre. Mais aux a CV moko te. Aux a connexion moko te comment alors yoko comme ministre. Mais selon leur monde spirituel ozali déjà ministre. Olinga te ezali na ba événement oyo yeko provoquer ascension na yo na l'étrone. David même ezali na ba événement oyo et provoquer ki malembe alongi Goliath sima nango ya kulonga Goliath akenyi lisusu akomi nani musicien ya roi sima nango ti alors atendaki niveau supérieur akomaki mokonzi. Pour dire quoi, pour na moto alonga na monde physique esengeli azala nano na maîtrise ya monde spirituel. Très bien. Alors premièrement deuxièmement pour na osalela nzambe malamu esengeli ozala na compréhension ya oyo ezali moto na kibonzoto na ye pe na kibomolimu na ye. Boni molimo ya moto nzoto ya moto e fonctionnaka na yango na conférence wana na ko enseigner premier jour na ko enseigner nanu hypnose. Hypnose eza nini? La wana ya hypnose eza nini? Hypnose ezali état second oyo biso nyonso tokotaka nango. État second eza nini? Ezali soki mutu na place asalela intellect raisonnable akomi osalela subconscient na ye. Veut dire nini ezali capacité ya kolamusa deuxième yo oyo afai na kati na parce que yo na kati ya cerveau na yo ozali lokola litungulu ezalaka na ba partie ebele motu pe na kati ya moral na ye azali na ba partie ebele kati ya motu na ye très bien oyo ezali différent na état oyo tomonaka chaque jour et arrivaka souvent ozali otambola ozali okende na nzela mais makantine ezalaki na nzela te mais ozali okontinue koale kende mais okobeta pe libaku te donc yo ndiri ozali orêve mais ozali okontinue okende ezali ba yeta moko nano naturel hypnotique biso tokotaka ngo. Très bien. Sikoyo hypnose ezali sikoyo na ba rôle ebele ezali ya ba marque ebele ndakisa tobengi hypnothérapie. Na le hypnothérapie bakoki kosunga yo bakoki kobikisa yo yokoki komibikisa kaka na ba autosuggestion omilobeli ngai na nini naza su na kanda te parce eza ngai ye lisusu na motu te ocroire nango fortement na ba procédé moko précise omona paf eta wana elongwe wana lo babengo nini hypnothérapie. Nakoki osiliso maladi kaka na simple conseil tofandi tozo solola pendant que tozo solola douleur à déception zaki nango na mutema maladi ozalaki nango osutu ke limwe babenga ngo hypnothérapie. Ezali kwa lelanda religion te ezali makambo nzambe te ezali pe makambo satan te ezali bomoto a moto wana pa oyo moto nyonso tu azalaka nango moto nyonso azalaka nango esengeli ka bala sokoma basalelaka ngo babenga nini hypnothérapie. À part hypnothérapie ezali na oyo babengi hypnose ya spectacle. Hypnose ya spectacle ezali lokola kosakana ozali kwa lesakana mais na cerveau a mutu. Alors na kati nango par là ezali na groupe ya bato babenga bango ba illusionniste. Un illusionnisme voyez alors a comme na degré élevé akoko ozwa papillon abwaki yango boye tope mouchoir abwaki yango boye bino nyonso ata 50 bokomi komona ngo voiture que non voiture butetelemi wana mais eza voiture te mais aller manipuler éther
ezali énergie moko circulaka na univers echangeaka ba forme ya penser na biso po na biso tomona eloko par rapport ya oyo nini manipulateur alingi tomona ya wana ba David Copperfield ba Dynamo na basala nzambe mususu basalaka nakoki komonisa bino arc-en-ciel bo alekangi pe photo oh non arc-en-ciel ebimaki likolo nzoka eza yango te eza yango te très bien na lesali hypnose spectacle ya masse alors nakoki nazwi mouchoir na ningisi yango boye ekomi mbisi etikali kokoma mbisi te ezali ka mouchoir mais bino bokomona yango nini ekomi mbisi nakoki aussi soki alors na maîtriser yango bien batu ebele bazaka réceptif na le lobi na yo kweya déjà okwei ndenge tomonaka bapasteur babosala biso exactement très bien parce que na hypnose balobaka likambo nyonso na instant présent enoke okokweya na bi okwei soki oza nini vibration na yo eza na se par rapport na nga kaka ndenge nalobi kweya na le ordonné partie secrète ya cerveau na yo ya psy na yo parce que moto azalaka na faille moko awa azalaka na vide moko awa babengaka yango hypothalamus soki alors na le toucher yango bien na le convaincre yo bien yo moko mpe ose convaincre ke moto akwesinga pouf okwei sans pour autant na simba yo sans pourtant na simba yo ezali kutu do ya Saint-Esprit ezali pe kindoki te ezali pe kibonganga te ni encore magie noire te batangaka yango eza na balivre ezali facile alors mpona koyeba parce que nini na baéglise alors le bato bakoya na conférence bapaster oyo bamona mpasi mpona koyisa bato donc nakokolakisa bango batechnique wana eza nangookotangisa bango eza simple eza eloko moko spécial te mpono oyebaki paster na biso azali osala biso baje imagine motu asalaka délivrance esengi azala na miso ya molimo ya kofungwama mais ye azali obenga na molimo mabe demo akoyi parce que na hypnose nakoko olobisa yo bilobaloba donc nakomi kolobaki no loba na bimi dès que na pension na kati na ngai na kati ngo ezali oloba na bimi ngai nokotimba peut-être eza nango nokotimba bato te azande na état second ya hypnose alors bato nyonso ayina ya komilobisa ngo na kati na ye moko bato nyonso alingaka te bato nyonso amonaka suspect nene na le yeta wana ya conscience akobandaka koloba ngo parce que bakotisi yo na yeta second parce que oyo ayebi te akanisi ke eza demo non oale pratiquer hypnose mais d'une manière indirecte alors nakolakisa comment alors baale kota alors yomona demo bimi mais diable aza père à mensonge oza na droit retourner teke abimi yo monaki abimi cette conversation s'il vous plaît maître cette conversation elle est entre les hommes dédiés pasteurs prophètes apôtres na moto akwei bazo dialoguer ezali esprit te ezali seulement état second moto wana akoti na état moko hypnotique ça veut dire na kati ya moto wana to na moment wana satan aza na problème te satan aza na problème te très bien nzambe pas na problème te ezali j'ai ya hypnose mais tango na ko répondre yo concernant exorcisme n'est-ce qu'on a ko loba quand est-ce que Satan a réagi ça très bien alors le magnétisme alors wana nous concernant hypnose très bien donc na flasher kana lobelo te mais la conférence na ça comment ko aller arriver na ba degré moko supérieur parce que y a pas hypnose wana et ça na hypnose conversationnelle na hypnose conversationnelle ezali ya ba coopérant ezali ya ba homme d'affaires ezali ya ba politique ya ba frapper bon ezali pe ya ba frapper très bien et bato lokola ba Poutine ba grande autorité au monde batangisa bango ba hypnose conversationnelle pendant que vous allez solo la na mutu top vous allez négocier comment alors il faut forcer andima sans que vous forcer ezali na ba geste eza na ba regard eza na façon yo kolobela mutu wana akomi séduit andimi ko signer marché na monto o ale lobby na ye oh yo imposé ezali ya ba entreprise ezali hypnose conversationnelle eza na ba type ba hypnose belé ba non verbal tout oh alors na ko et c'est impliquant très bien à part ça ezali aussi na magnétisme ezani pona ko ale j'explique ngo en deux mots oyebi ba biloko na répondre
bino bref ezali bacours ya ba 5 ans ya ba 10 ans oyo batanga kango très bien oyo pe akufi pasisi yango te la connaissance est infinie. Alors magnétisme ezali magnétisme ezali capacité to pe énergie oyo e entouraka corps nyonso pe espace vide ezalaka te. Chaque corps ezalaka na énergie to eza na lumière. Na religion babengi présence ya Nzambe. Présence ya Nzambe yango wana énergie yango wana magnétisme. Chacun na biso aza na énergie. Nzete ezali entouré na énergie, lumière moko entoura yango. Mutu aza na énergie. Soki ozwi bic otie na mutu otie na papier omona nini ekangi papier. Soki ozwi alors le maboko oningisi yango boye ye ko chauffer venir et produire nini et produire énergie. Soki okangisi yango boye yo ressentir on dirait ba courant ezali oleka. Étincelle. Et nzali nini énergie. Source ya énergie wana efani na centre ara. Centre ara yango na plexus solaire to pe libumu tango nzamba sala ki mutu azwaki partie moko souffle na la Bible dit a souffler na kati ya mutu. Ezali déjà magnétisme dans l'homme. Sikoyo mutu eza déjà na énergie wana naturellement. Comme aza na énergie wana naturellement et format aura moko e protéger kaye. Soki na lobby na yo mabe maman na yo alakeli yo mabe pona ezwa vi na kati na yo esengeli yo ondimango esengeli soit obanga soki obangi ora na yo etoboki osensi basuka mutu etelemi deko bangi yango malobo balakelaki yo mabe esimbi mais maman na yo papa na yo koko na yo bandeko na yo bakoki komodiri yo te ndoka akoki komodiri yo te soki yo opesi accepter nyonso ozali okroire ozali koale fungolela ngo porte. Très bien. Nyonso ozali obanga ozali kofungolela ngo porte. Nyonso ezali komenacer kimia na yo ozali koale fungolela ngo porte. Alors na le magnétisme bakolakisa yo nini oyo Daniel asalaki face à balion pona balion ba soyete nzamba atinda ange te le fait kakake à comprendre que azali protégé nyoka kosale lokote Paul basuye na nyoka donc il y a comme vitamine na le kati ya magnétisme bakoki olakisa yo ofani na kati ya moto yozo zikate parce que ozali ko manipuler souffle wana ba relation comment alors ba le nini matisaka souffle wana yo babengi chi na tai chi to pe na Chine oyo babengi esprit saint na ba chrétien oyo babengi simple énergie na ba scientifique. Alors grâce à donc manipulation ya chi inakoki na teli yo na simbi yo malade kimi ya mwana ba homme de Dieu ba homme spirituel ebele yo komona batandaka batu nini maboko ezali pona nini pona azwa énergie divin o eza na kati na ye a lancer yango vers yo soki yo okroire ye et ça harmoniser na yo omoni miracle. Yangwana ba grand maître Jésus babandaki osala. Alors bini, ce n'est pas moi qui t'a sauvé, mais c'est ta foi qui t'a sauvé. Veut dire, ce que croire na yete, akoki osala lorote. Un magnétiseur a sala ba miracle. Mais pour na sala miracle, et c'est que le croire na ye parce que en soi, eza yete mutazo sala miracle, eza yonde mutu ozali ko ale pona nini oyo olingi esalema na vie na yo. Dès que on dit il a activé kaka énergie na ye et sangani na énergie na yo et pour dire effet moko second wana leur zali magnétisme parce que na magnétisme batanda maboko et ça na regard parce que mutu azana plusieurs portes na corps na ye na porte wana Jésus a lobi na Bible soko ligio prier kanga porte zali likolo na yo kota na kati ya chambre na yo kanga porte zali likolo na yo abandaki kolobela chaque couronne ezali ba porte. Très bien. Mutaza na 7 portes. Si manango Jésus a lobi, ceux qui lumière eza na kati na yo et comme ténèbres, quelle ténèbres? Abanaki kolobela bouchité. Abanaki kolobela ba porte parce que ba porte wana émettra la prière. Période on a nazaki na mater dai na alors ndeko nanga moko aspirant frère Gauthier, c'est quoi déjà c'est philosophie na théologie, un ex consolateur. Un jour, Tola Liboye, alobi, Jean-Pierre Namonio, ozali obimisa lumière lokola mwinda.
akimi même parce que to banaki kolala na ye même chambre ba les mbetu différents ngamo la comprendre que ezaki lumière o ezana kasi biso et koki ko s'accroître parce que mutazana 7 portes ba lumière ne ko bima physique. Très bien. La Bible dit Jésus abimaki le roi lumière au koki au kufite au koki komi comme c'est le roi lumière ampoule parce que mutu azali conseil la cerveau na juste na 0,5%. C'était donc alors ceux qui mutako au sein là à plusieurs pourcents mutako ko c'est la lévitation mutako ki ko aller mata dans l'espace a komi mibale a komi 4 eza kindokité eza ignorance kozanga koyeba mutesala kake batu ba mona eloko e mutazo salo ye ayebite za kindoki lukande ba transmettre yo c'est ba initio yango alors ba sala kango voilà un peu wana nanu magnétisme alors ba comment ko sala ngona ko expliquer ngona conférence très bien hormis ça eza na exorcisme on a ko enseigner c'est quoi l'exorcisme l'exorcisme c'est l'art de extirper entité moko négatif na kati ya corps animé to inanimé ezali capacité ya kobimisa diabolu molimo mabe to pe milimo mabe soit na nzete soit na ndaku soit na nzoto ya mutu mais boni na kosala mpona nayeba keno oyo eza tel esprit mabe par là na kotangisa démonologie ezali science ya comportement ya badémon na bafaiblesse ya badémon mais pour na benga na milimo mabe esengeli nazala accompagner esengeli nazala accompagner na banani na ba ange alors na kotangisa angéologie oyo ezali capacité ya ko diriger pe ya ko comprendre mode opératoire ya ba ange mais aussi pour na aller opérer na ba ange na ba démon batosanga esengeli na yeba comment ko attirer la shekinah de Dieu. Présence nzambe na vie na ngai ba benda yango présence nzambe ba benda yango très bien batu ba pasaka ba temps ebele na ko prier kaka pona ko senga kaka pona ko aller bundisa ba demo yo lukaka mingi nde présence nzambe o mingi nde ko na ngai soki nzamba za présent ayebi mbuma suki moko eza na mutu na yo ayebi posa na yo ayebi ke ozana ba problème ayebi ko ozana maladie azaka na besoin nini yo okoma ye akoma yo ba problème na yo ekokoma ya ye aza solution donc pona yo bola tanto tomoko yo na ye bokomi moko très bien soki yo na ye bokomi moko eza yo te muto ko penser eza yende muto ko penser na kati na yo eza yo te muto agir eza yende azali ko aller agir na kati na yo mais aza saint akosangana na muto yo a sacraliser pe corps na ye alors par là esengeli o matisa ba état ya purité na yo état ya conscience na yo pona yo koma envoûté na présence nzambe posséder la présence nzambe alors wana nde na otang sona exorcisme parce que eza na genre exorcisme ba benga exorcisme triangulaire très bien na bimisi molimo mabe na tsango na nzete et na tsango ba nyama Jésus démonstration wana eza diabolique te makambo nzambe eleki diabolique na ki diabolique donc makambo nzambe eleki bonganga na kibonganga na kibonganga na kibondoki na kibondoki eleki kibondoki na bondoki très bien makambo nzambe bangisaka nzambe aza témoin de Jéhovah te nzambe alata cravate te nzambe abisa soki satan abanga nzambe méchant soki ba ange babanga nzambe aza gentil nzambe alors ya koko boma civilisation nyonso na journée moko nzambe ya koko sécuriser civilisation nyonso na journée moko na le bible nzambe bomi mutu parce que mutu wana abotaka te nzambe azalaki capable ya kosalaki mutu wana abota mais alobi non comme alors akufi esengeli ndeko na ye botisa mwasi na ye ndeko na ye azalaki jaloux asali rapport mais averse libanda nzambe abomi nzambe azali incompris aza ndenge tokanisaka azala te très bien aza malamu te aza mpe mabe te nzambe aza bizarre kaka le même nzambe atindi Satan alobi c'est moi qui crée le bonheur et le malheur Satan aza mosali na ye baange bazali mosali na ye kaka ndenge moko bato babangaka banganga kisi esengeli kobanga nzambe oyebi eloko oyo nakamwaka j'aime alors yo komona kimbangisi azwi micro azalo meka kimbangu topi nganga kisa loba Satan allo mais na kati ba église na bino
muta simbi Bible bolobi que Jésus anzambe ozoloni loba Yesu nkolo tata kulutu na bino jouer na yo ozeli ko ale tanga kombo na ye pono meka micro. Voilà. Très bien. Le 26, le 27, le 28, conférence sur hypnose, magnétisme, exorcisme, Batuboko Benga Biso de partout. Plus 243 89 00 60 149. Roland émission aux États-Unis, Roland émission à Paris, à Portugal. Maître Advatar Manzolo Jean-Pierre a coupé sa biso ba contact na awa Oyo et Sengeli a aidé biso sur le plan spirituel. Est-ce que démon a occupé ko bota mutu topé ange? Maître. Question Zali. Est-ce que démon, est-ce que démon va occupé ko bota na mutu? Très bien. Premièrement, Sengeli koye bakena. Tout est possible. Dans l'univers spirituel. Jésus même à l'objet, tout est possible à celui qui compte. Donc, biso to ali vivre dans un monde impossible les alakate. Mais mutu ye moko a se limite à croire que c'est impossible, c'est possible. Mais en soi, to vivre dans ba yes donc yes pas c'est temporaire moko impossible et zali ko exister. Tout le monde dans la Bible. Ba angelu, ba ye, ba sali ekobo na bato mokili, ba botisi bato mokili, nzamba siliki abomi mokili. Alors que histoire wana avant na nous dans la Bible, il se retrouva qui na livre ya ba Mésopotamien. Ils allaient qui 4000 ans à 5000 ans ou 6000 ans avant Jésus-Christ. Histoire on est parce que Bible basonde basolo bato akala ya bakoko akala ya ba civilisation ancienne batie bakombo misu ba changer batie Noé ba changer batie boye mais ezali ba basapo akala si manango bazongisi wana époque moko X ibabambi bakomba bato kala 4000 ans avant Jésus avant Moïse même lisolo moko ebeta makabu. Les Arabes ange nini na ba extraterrestre moko ba utanga na planète Nibiru. Na les compliqué parce que oyebi ezalo nzire bana ya première primaire yoko opesa bango leso ya université tika na les satisfaire ba tuka voilà. Alors premièrement la Bible dit que ba ange ba yaki ba botaki na ba parce que ange azali na aspect les bazar na ba aspect na sexe c'est différent. Aspect veut dire au moninga yi nazali on dirait elogia moi si mais nazali sexe au moninga yi nazali on dirait genre ya nenyo yo mobali mais ndi nazali sexe mais comme alors nazali na aspect wana soki esengeli na biba na monde bato mokili soki esengeli na zo forme na reçoit forme moi c'est parce que on a déjà un monde énergétique naza na énergétique yale qui moi si féminin kuna nazali nyenye mobali ceux qui na latine soto et sengeli pe na zoapel sexe ya ki mobali ba ange bazala mbongo kuna likolo et zena ba ange yo libeka bimina mukili et sengela bimaka na sexe mobali mususu sengela bimaka na sexe ya moi si parce que sexe il y a importance dans les années. Les années 1, pour se reproduire, d'abord, qu'on aller botabana aussi qu'on se recharger, non qu'on se décharger. Grâce à sexe, bah se recharger, mais grâce à sexe, bah se décharger. Bah ange kuna likolo, ezana période yo, bah ça ba sexe, non pour na ba les botabana, mais pour na ba se charger. Soki nzambe asalaki mobali na mwasi parce que likolo kuna ezape na ba mibali na basi mais kuna ba botaka te ba se rechargeaka lokola batterie positif et négatif parce que ba ange yantre bango ba salaka ba rapport sexuel énergétique pour na ko se recharger soki nzambe asala basi asala mibali venir que kuna likolo pe basi na mibali bazali bazana ba jar nzambe même
à part nzambe oyo toyebi Yahweh Adonai likolo na ye eza na nzambe tata na nzambe mama. Un jour tosala émission na kolobela kaka nzambe tata na nzambe mama. Très bien. Rôle ya nzambe tata na nzambe mama. Batu bayoka kaka nzambe tata mais bayebi te ke bazalaka plus gérer na influence ya nzambe mama. Nzambe mama azali douceur, nzambe papa azali rigueur. Un jour tosala émission na kolobela le mystère ya nzambe mama. Oyo ezali très occulté, très secret. Batu tango oyo toali priaka tokotaka na contact na bana na bango. Yahweh, Allah, Krishna baza bana ya nzambe tata na nzambe mama. Banzamba ba religion na biso baza sukisa te. Likolo na bango eza na nzambe tata na nzambe mama. Likolo ya nzambe tata na nzambe mama eza na nzambe azanga kombo, azanga forme, bakoki konome te, a vivre ka or même inexistence ya inexistence. Tokangi entre parenthèses. Tozongi na sujet la biso. Alors, la Bible dit ba angelou ba yaki ba botaki na bato. Comment? La même chose, la même chose, ba démon pe bakoki kobota na bato. Pe e continue ka tilelo. Comme kuna na likolo. Tozana ba journaliste ya investigation te. Oyo bakendaka koyeba lelo likama nini esalemi ndeko nanga kota kimi eza te o. Tango oyo bato balobaka nini nakende lola na pema nakufa na le pema. Kulune banda na lola ti. Bagere banda na lola ti. Ekobo banda na lola ti. Kindoke banda na lola. Ba angelu wana bayaka babotaka na batu iboluka évangile Enoch na le évangile Enoch luka wana internet. Babota batu normal lokola biso. Batu normal mais bazaki na ba pouvoir moko développer. Très bien. Alors nini la Bible dit que nini na évangile Enoch kaboluka ko balongola ki na Bible que Shemiaza azalaki chef ya 200 anges. Ba yokani balobi na Azazel esengeli biso to ale kita na monde batamokili to ale sala pe rapport na ba être humain. Tango ba ye na elenge ya bolingo. E na kati ya faiblesse wana balakisi basi koma batsaka ba maquillage. Koma batentaka suki, balakisi bango koma ko envoûter, balakisi pe koma ko désenvoûter. Balakisi bango koma ko pesa kindoki, koma ko longola kindoki. Alors tango balakisi bango makama malamu na makama mabe, bano yo ba botaki ba bengi bango ba défilm, ba géant. Bazaki na ba makasi moko extraordinaire, maele moko extraordinaire, bakomaki konyokola ba autochtone ya mokili. Batu na ba ange basanganaki, bakomaki ba bokilo. Ezali ba période ya ba Isis, ba Zes, période balobaka na Égypte ki ezaki na ba nzambe, eza na période boko, ba nzambe na batu babanako fande sika moko. Ezaki période ya ba angelu, bakomaki kosala ba ekobo na ba humain. Tango basangani époque wana alors kuna likolo esengeli koyeba tozana Seigneur du ciel na maître du ciel. Maître du ciel nani Seigneur du ciel yewana Yahweh, maître du ciel yewana Métatron. Métatron aza premier né à ba ordre angélique nyos. Métatron aza le seul ange atalaka elongia Seigneur du ciel. Seigneur du ciel azapena banzambe likolo na ye. Mais ye ne mutazali ko gérer ba univers visible na temporanéité. Alors tango yo nini makila ekomo sopana. Bana wana bakomi oboma batu. Makila ekwai na mabele. Souffrance eleki mabele yokaka. Tout s'enregistre. Nyonso ezaka na molema eza na âme. Ezaka na matoi et enregistraka. Tango yo osali mutu mabe, mutu ana beti mabele, asaki na mabele, asaki na nzete, asaki na mai, mai ekoyoka, ekomatisa doléance na mona monde ya ba esprit. Tango yo batu wana bakomi ko nyokola batu, kindoke koti na mokili, Mikael oyo aza seigneur ya terre, ya élément terre, chaque élément parmi les 4 éléments, eza na ange oyo adirijaka ngo. Mikael adirijaka mabele, Raphaël adirijaka mopepe, Gabriel adirijaka mai, Uriel adirijaka moto.
Tango mabele meli makila, Mikael amati kuna epa ya maître du ciel. Abi maître du ciel. Chemia zana bataillon ya 200 anges na ye, bakiti na mokili. Ozomona te. Ozomona comment bazo nyokola batu te. Mabele e matisi kolelawa. Et matisi ba plainte. Et Seigneur lui agir. Maître du Seigneur du ciel, alobina maître du ciel. Quitte le monde à mokili. Loba nandowe. Abongisa nini masuwa. Parce que nako kita nako frappé. Par là, n'est-ce guerre bandaki. Tango yo guerre li bandi, ba les détruire ba nephilim, ba les kangi, ba anjouana misusu. Et ça dit que plus tard, quelques années, quelques siècles passés, ndesukoyo nini tellement que batu ba eba kité et les kakana ane nini batu ba bengi yango ezali mythe. Mythe topé légende et la kisi eloko alokutate et la kisi simplement que mutu azo comprendre terre et les cas qui camp. Très bien. Mais elle a dit que ezali lokuta. Alors aussi na ko signaler. Si le long ezana batu ba botaka na ba démo. Ezali pe na ba ange ba botaka na bisu. Ezali na ba démo ba botaka na batu normal. Voilà. Très bien. Yoka. Ceux qui ozali obimana mwasi na yo, mais mwasi na lingi rapport sexuel te. Ozali ko bimana mobali na yo, mais mobali na yo alingaki na rapport sexuel wana te. Tango yo mwasi na mobali basanganaka. Énergie moko se créaka, énergie wana ezalaka lokola signal téléphonique et bengaka ba esprit. Soki bozaki na kanda avant rapport sexuel, ba esprit négatif ekoya. Ozwi zebi ezali spermatozoïde ya mobali na yo, mais mwana wana akobotama na deux âmes. Parce que okozwa pe zemi ya molimo mabe. Wa kokota. Oyo akokota. Bana wana bazalaka ba futur Hitler. Bazalaka ba futur Teti. Bazalaka ba futur danger public. Bazalaka ba futur génocide. Zemi ane kotaki na kwiti, ekotaki na kanda, alors zena ba esprit nini yesi mpri ya base astral oyo, bazaka attiré na rapport sexuel esala na kanda. Aussi, pendant que ozali osala rapport, bozaki na esengo, bozaki na paix, ezali ba esprit positif ba anjo ba entouraka. Mwana wana akoki kobota mape na deux âmes. Il n'a pas esprit mais deux âmes. Très bien. Tango kobota na âme, akoki bangwana nde bakoma ba fitir kimbangu, ba fitir maître avatar, ba fitir Lumumba, ba fitir intel, ba fitir ezali kaka ba exemple. Parce que chaque union sexuelle est attiraka ba énergie, topé ba esprit oyo baleya kaka kosala adoration na lumière oyo bozali kosi nini ko vale créer. Donc ezali possible mais aussi la magie négative. Déjà le na sala exorcisme moko boyende bonanga. Ndeko mo azaki vierge. Azui semi. Pe alo ba dévierger ye na mari de nuit. Alali alota zo sala rapport, alamuki boy à se sentir dévierger. Si manango mikola ko mo sanza ke na hôpital ba lo bizemi. Zemi ya mari de nuit. Aye a conseil il était alors ngai. Na le créer les pentacles. Pentacle les ba schéma moko mystique na te ka ngo de fa na pese ba prière moko ya Salomon. A réciter invocation na Bible. Dès qu'on lala Marie de nuit wana ye kanga na lamba. Yelange lamba na. Ah maintenant makamuni no lo ba. Oh zemi kuto zui. Bongo yo kanti loko na lobi na yo sala ngote kaka ndenge na lobi na déposer parole na subconscient na déposer ngo sous forme ya hypnose tango yo kolala olamkana na lamba. Alali aloti bazo sa rapport a botoli sous vêtement a botoli bari de nuit sous vêtement Na esprit. Esprit Très bien. alamuki nango na monde physique ali ngai to saleli yango bonganga nzambe kindoki ya nzambe zeme limwe azongi vierge lelo abala azana États-Unis. Très bien. 89 00 60 149 makambo nzambe na yebisaki bino eleki bondoki na kibondoki yango le 26 le 27 le 28 oza na Canada oza na Hongrie oza na Paris bon enseignement oyo kozwango tokenango lentement et sûrement. Est-ce que moto akoki kozwa makanisi na ye pe akotisi yango na cerveau ya moto mosusu? Dans un univers, il y a possibilité.
tout est possible. Ah, tout ça, dans l'univers, il y a impossibilité. Moutou alobaka impossible. Aza ignorant. Tout est possible. Nakati maman, période moko ngapa alors na peda fois. Oyebi ko yamba yambo, to yambaka bata ndenge na ndenge. Na yambaka ndenge moko na bureau na ngai azaka pele. Aye abimetre. Nayebi que tout est possible pa nzambe. Naye tandela nga loboko naza na besoin peni na libre moi mabele bimanga nakoma moi 600 ke na sala chirurgie esthétique na bile papa naza foite abi mettre kobenga nga papa te benga nga mama na bisava ça va alors etantine ngai naza na foi wana te parce que alors peut-être ezaki yeta moko yo mutazana nango ya kozala na foi te mais soki vraiment na lamusa ke foi tellement que hier parce que la foi n'a pas ko sambela a commis peu moi si donc tout ça dans univers tout est possible. Premièrement eza magité na kopesa même formule simplement comment alors na ko jouer mutu nanga na kotisa ngo na mutu na yo likanisi nanga na kotisa ngo na likanisi na yo sima nango okomi okanisa okanti yonde mutu okanisa wana zaka hypnose ezali moko ba branche ya hypnose pour nous déposer penser dans quatre cerveau moto. Très bien. Mais ils ont la formule moko pe un jour na ko pesa kango mais les noté na ko pesa kango ba surtout ba juge ba avocat. Très bien. Ba nini ba les politiciens ba enquêteur comment yokoki otali mutu oyebi nyonso azali okanisa mais okoki koloba nete nyonso azali okanisa. Très bien. Soit alors mutazaka protéger te. Azali exposé. Et non ba cours normal. Alors pour nanu quoi bon wana nanu na kopesa un jour pour na ko aller temps. Très bien. Mais pour na déposer ma kantina na cerveau mutu. Ba benga ngo influence à distance. Mutu nyonso aza influençable. Essentiel. Oyebi ba biloko yo na pesaka esengeli bato basobela ngai ata secret parce que na pesaka ngo na bo pete moko impossible. Alors premièrement, c'est que non, mutu nyonso aza influençable. Mutu yo que non yoko ko influencer yete ko aller déposer ma casine cerveau na yete aza mukili yote. Loba azala extraterrestre mutu babota nini bazaka na ba bouclier. Et c'est ce qu'on a bato bazaka facilement influençable, moyennement influençable et difficilement zaté. Tout ça facilement moyennement. Comment on a testé yo ce qu'on a facilement influençable? Supposons frère Billy a besoin honorable Tingi Pouloulou a kabele $100. Mais a que honorable a koki oboy. Avant nous na kende nzambe na bebisa bato te ezaki bonganga na nzambe oyo moko lobi eleki kibondoki na kibondoki mukili makambo tikaka te wale bimisa peka makambo sikoyo nini yango ekosalema esengeli nano wale tester est-ce que honorable aza facilement influençable to pe moyennement influençable te aza facilement influençable to moyennement influençable nini nyosala pendant que honorable afandi na kiti azali otala côté mususu yo o fixé misu na sima dikos tout droit na dikos misu no yebaka ke ebimisaka bareyo tango fixé misu na sima dikos olobi honorable kwanza mutu tope honorable baluka talanga honorable baluka talanga okosala ngo ata ba une semaine ozali omeka-meka soki omoni après ba 4e fois ba 5e fois okomi otali baluki atali yo aza moyennement influençable soki ezwi bamoi aza difficilement influençable soki okatégorize ye aza moyennement influençable to mpe difficilement influençable c'est par là koyeba ke travail oyo na kosala ekozwa temps to tante nazopesa travail nini yo kosala sima yako calligraphie ye yako tsaye na niveau nini azali influençable to pete okoti na chambre na yo tango yo batu nyonso balali ba 2 heures ba 3 heures parce que na moi nane se faire na biso ekomaka polluer na bamakanisi ya bato lokola ba réseau téléphonique esengeli ozela bato balali
kaka bakor astral moto etambola atambolaka otie de kiti na yo etali este kiti na ye etali yo olobi wana eza honorable moto afandi wana okangi miso première chose première journée banda kaka kodetaye ye na montre na nombre ba bouton na couleur à chemise na bali na veste na suki na mona ye na chaque trait lokola photographie okomi ofandise na kiti wana 2 jours 3 jours oza kaka concentré ya kofandise na kiti nsima nango na 4e jour okomi osolola na ye koluka te kopesa baordre loba na ye nini eza malamu soki akabeli yo $100 honorable soki okabeli nga $100 ekosunga famille na nga na obweko bamabanga pambapamba nzambe mpe akopambola yo pesa ngai s'il vous plaît tututu ye mpe otie mpe réponse na monoko neke andimi bosololi bozwi temps après ovisualise ke lumière moko ezingi ye emati vérifie soki honorable afandaka na este na oeste to wapi lumière wana ekei na este to mpe tinda lumière wana na moi nsima nango olobi kaka ndenge moi ekobima na ntongo honorable na kati ya cerveau na yo maloba nyonso oyo tosololaki efandi olandisako 1 semaine 2 semaines 1 mois nga alors na gagné baprocès bongo na change basituation bongo mpe nasalela yango jamais natangisaka eloko oyo nanu nasalela te. Très bien. Nous sommes en train. Très bien, nous sommes en train de citer. Déjà, tolekisi moi minute moi mingi. Toza na mois d'août. Ba famille est belé ba bosana bandeko na bango ba kufa. Est-ce que c'est important tokende na cimetière ko bongisa lilita bandeko batika biso. Bongo na ba famille oyo ba kenana no te. Litomba nango ezali nini sur le plan spirituel. Moto ndenge nini akoki ko attirer chance ya panayi. Tokosuka wana to pesi yo maloko. Merci beaucoup. Ngai eloko ekamsanga biso nyonso toza ba ex mort na ba futur mort. Biso nyonso un jour tokokufa. Mais pona nini tobangaka bato bakufa? Alors que biso nyonso un jour liwa yekozwa biso d'une manière ou d'une autre. La Bible dit Jésus tango akufaki akendaki côté ya batu na monde batu bakufa. Mais soki ye moko alobaki laisser les morts enterrer les morts mais ye moko lisusu akendaki côté ya batu bakufa veut dire que les morts ne sont pas morts. Les morts ne sont jamais partis. Oyo écrivain moko ya le lobe la biso. Yebaka soki mutu akufi ezali na ba royaume oyo ba vivaka. Alors soki nzambe alingi apambola moto bénédiction wana elekaka na ba monde ba ange ezalaka 12 monde ba ange nsima nango ekomaka na monde na biso. Monde na biso na hébreu babengi yango malkout eza monde matériel. Monde matériel ezali na 7 dimensions. Ezali na dimension moko babengi yango dimension ya ba ishim to pe ya ba ancêtre. Ba les ancêtres baza banani bakoko oyo basalelaki nzambe bakufa basalaka famille moko babengaka yango famille ba ancêtre. Mais ne famille ba ancêtre wana bakabwana par rapport ya ba race par rapport ya ba école donc par rapport ya ba tribu na ba continent. Sikoyo bénédiction c'est que leka et pas na bango soki yo o ale yo noraka ba le koko na yo bakufa te okendaka ko ale komba ba cimetière koto yo ba kunda bango te o so kipaka na bango te bango bako considérer yango comme manque ya respect bakoki kokomisa yo pauvre bakoki ko ale permettre pe ba ataka bandoke simba yo na kati ya ba famille ezali na ba esprit ya bakoko na biso mutu ebatelaka biso ezalaki pour rien te nzambe abimeli Moïse a se présenter lokola nzambe bato bakufa mpe nzambe abomoi
alobi ngai nzambe ya Abraham, ya Isaac na Jacob. Parce que Abraham, Isaac na Jacob mutu bazali ba avocat ya bana Israël. Alors, tangu nzamba yoki kolela bana Israël par rapport à nini? Il y a demande ya Jacob, Isaac, Abraham. Aponi Moïse, alobi kangola libota na ngai. La même chose, à chaque fois il y a des difficultés, quand te ke nzamba yoka kaka voix na yo parce que oza mwasi kitoko, tope mobali kitoko, tope otangi mingi. Avant nzamba yoka voix na yo, ezaka na ba avocat oyo bakendaka ko alelobela yo. Parmi ba avocat eza batu na biso bakufa utakala. Oyo toyebi na oyo toyebi te. Esengeli ko honorer ba mort. Okoki ofandi boye, obwaki masanga na se, olobi oyo eza pona bakoko na nga. Obwaki mlungwila, obwaki masanga mbila, oyo ezali pona bakoko na nga. Na kobetela bino lisolo moko naza na ndoko na nga moko Marcel Kasusula. Nalingaki ye mingi pe nalingaki mingi. Tango akufaka nazaka na Kinshasa te. Tango nayaka na utaka internat babaki akufaka mais natikaka ko visiter tombe na ete eleki bane nazoloba bato balakisa nga bayebaki susu kota aza te. Toke na cimetière nini Mbetseke, toke na mama abotinga mpona koluka tomoni te. Tango nazongi na ndako abimeli nga apesi nga adresse kote cimetière na ye ezali, alobi kote na komona kombo na ye mpona croix eza te batielaki ye te me bakoma kombo pembeni. Apesi nga badetail nake namoni yango. À chaque fois, on a des difficultés. Et ça, c'est quand on a commis la parole, il y a choix, il y a 2000 fois. Na sengi problème, mais oh, et quoi qu'il y ait un bambou rebelle na résoudre, na banaki une solution. Période moko na madame oyo na zana ye, abanaki o botate, ni na lobby, et sengeli, on la sanga côté bakunda papa na bino akufa. Tokenda na ye côté bakunda papa bango po na papa bango azala. Voilà madame. Oui alors madame. Na le laki papa na bango ke soki osali ke azwa zemya mwana mobali na koya kolonere pelouse. Parce que le monde a bakufa balinga promesse. Mais promesse ne singa le réaliser. Tango na laki ye bongo ezalaki résolu na seconde. Ezala ba miracle misusu. Au lieu de faire un jeune et moi, journée moko, il y a qu'entretenir Moutakufa. Mais il n'y a pas de relation. Il n'y a pas de relation. Il y a des relations. Entre nous et les morts. Il y a des relations. Laissez les morts enterrer leurs morts. Il y a des relations parce que Jésus, Balobi, lorsqu'Akufa qui, rideau ya temple et Kabwanaki. Vous savez, symbole ya rideau ya temple et Kabwanaki, et la kisike, à Sangisi, univers ya bomoy. Na univers à batu bakufa. Jésus est un vampire. Jésus est un revenant. Jésus est bandaki kolia misunya batu. Ya nzambe. Ya agneau immolé. Alesa batu musuni na ye. Azwi nzoto na ye. Lipa alobi ekomi musuni nanga. Ezaki de kindoki ya nzambe. Veut dire que lipa ane komaki musuni. La Bible dit, ba disciple belé bakina ki. Niveau Jésus. Azui masanga lobe ko makila yebake komi kilo et komi pe makila. Imaginez Jésus a koufi, rideau à temple katani. Pe Lazare a koufi, azongisiye. Aibi adresse ni na kineki ozwa bolimo a Lazare. Liweza liwate meza pongi. Parce que na kati ya pongi muta sala ka voyage. Ezala ba mondo a vivaka. Jésus azanan. Aza muta kufa non? Bakreti bakwaka na mutu akufa lamuka na fantôme bongo soki koko na bimeli yo akufa okokima mpona nini ntango oyo okwayaka na Jésus eza na ndeko moko azali na pauvreté aloti batieli ye mbongo liboso ya ndako na koko na ye alamuki amoni mbongo akei apesi pase akangi église akimi nango. Pourquoi mon peuple périt par manque de connaissance. Ndeko nanga est-ce que oyebi ke bato oyo bakufa na mort subite milimo na bango kenda te batambolaka na biso. Est-ce que oyebi ke ndenge to tambolaka donc to tambolaka boye to ale sangana na bato ba moyena bato bakufa lokola suki ndenge sangana na kati ya peine. Monde bato bakufa et influencer na monde ba vivant.
monde ba vivant et influence na monde ba kufa yokoki odélivre mutu akufa eza na bato bakufa baza na kasho lokola mutu balekisaki ye na nini moyeke akufaki parce que balie na bandoki aza na kasho aza esclave eza na batechnique ya kodélivre mutu akufa olali oloti ndeko na bino akufa azolela alobi kote oyo bazonyokola nga eza na ndeko na nga moko boye nayebi mpona kaka koloba vérité madame na nga ezalaki na noko na bango moko abomaka noko na bango mosusu noko na bango wana ntango akufi afundi na justice ya monde bato bakufa noko na bango moko alali aloti basambisi ye kuna alamuki boye alobi nsima 3 jours akufi pourquoi na monde donc na le monde bato bakufa eza na tribunal bakoki ofunda yo na monde bakufa ndeko na nga ezali pour ye te nzambe alobi amo la vengeance et la rétribution obomi mutu otieli mutu poison eza na tribunal olongoli bazemi yebaka eza na tribunal oyo bakofunda kuna makambo ya relation ya grade ya beauté to mpe ya makasi ezalaka te bakosaisir yo bakozwa yo mpe yebaka tokoumela mingi na se mabeleke ndenge toumelaka mokele likolo ya mabele eza na baphénomène ebele na kopesa bato na conférence soki nzambe asungi batechnique comment alors yokoki osolola na bato bakufa mpe alors nakorekomande bato bamashine oyo yokoki osomba mpo na etia na contract na bato bakufa eza bamashine mindele basala uja tablette uja eza na technique oyo yokotravaille nango etia na contact na bato bakufa mpe alors nakolakisa bato comment alors okoale pratiquer spiritisme moïse azalaki mutu akufa mais jésus abandi osola na ye okoki jamais kovibre na monde ya bato nini bato bomoi soki na monde ya bato bakufa oza na bacoopérant te oza na soutien te ngai bato ya mokili nyonso bakoki koyina nga mais soki naza na contact ya malamu na bato bakufa yoko atteindre nga jamais. Très bien. Comment alors qu'on attirer chance ya pana yo? Voilà. Donc on wana ezali kaka ba introduction. Très bien. Chance ba provoquer kango. Chance ezali fruit ya hasard te. Premier principe ya chance sala na ennemi na yo malamu mingi ke ndenge osalaka na ami na yo. Yokoki omela ennemi na yo ba chance. Plus mutu ayini yo, plus azali olukelo mabe, plus kabela ya mingi. À chaque fois akobandaka koloba mabe si yo, azali kotonga yo. Pourcentage ya ba chance na yo automatiquement ozali ko absorber yango. Ezaka faiblesse mutu elongaka force. Nzete ya manga eza makasi koleka nzete ya bambu, mais mopepe ekoyesaka nzete ya bambu te parce que elandaka position ya mopepe. Tango yo nzete ya bambu nini ya le manga ezali résister na mopepe ebukanaka. Lorsque mutu alingi a détruire yo, sala ye malamu, pesa ye occasion ya kodétruire yo, akose détruire ye moko parce que okokoma na harmonie na univers. Plus oyini bato bazosala mabe, plus okomi faible. Plus okomi facile ya ko atteindre. Force ya ennemi na yo eza haine na yo. Soki osiliki makasi envers ennemi na yo, okomi faible ako atteindre yo. Et c'est que ozala zen. Plus azali osalo ba mabe, plus yo ozali calme. Âme na yo ezali touchable te. Na ba monde spirituel ba ko détruire. Mahomet pendant azotambola. Mutu mo ofinga afanye otala yo. Disciple Mahomet pas comme ofinga mutu bana ofinga Mahomet maman bio sala erreur. Pendant bana ofinga nga ba grâce bana ki kokote pananga nzamba bana ki opinir ye. Ezali faiblesse te Jésus lobaki. Soki ba beto mbata kotoyo pesa kotoyo. Soki osali yango mutu ana akufa. Mais soki yo ose venger nzamba otika bino na bino batu bo sala na mabe. Mais soko tikeli nzamba sala mabe nzambe akobotola na ba chance na tia na compte na yo simanango kokaba eza pe na ba cérémonie ya harmonisation na élémentaire eza na cérémonie ya ba pacte na ba ange supérieur soko lingi yo provoquer chance. Merci beaucoup. Ezali sujet moko mulai simplement TV ezali likambo. Aujourd'hui c'était notre première partie. Aussi alors eloko moko dangaki koloba. Maître Avatar azana besoin ya ba Iram azanani. Azali architecte ayaki ko donc kosunga Salomon pona atonga temple. Temple oyo nazo senga nanu ezali ya ba bâtiment te. Donc tozoki na malem.
Maître Avatar a besoin à ça la site internet, mais ba site internet na ba application, na ba livre, ba enseignement nga nyonso au fonction na téléphone na yo grâce à téléchargement ya application moko. Moto amoni ke kozala bénévolat. Ako aider ba enseignement à Maître Avatar ezala na ba application, ezala na ba site, ezala na ba livre. Ezala olingi okomi livre teno kombo na yo mais obetika enseignement ngo bike ezali ya Maître Avatar. Publie yango partout dans le monde. Pour Nadine, lobby na okufa. Eza la lokola bibliothèque ezikité. Eza la lokola lelo te batu balukaka ya selma kimbangu mais azali souté. Et bon ba biso kimbangu ate kinini. Batu bazaka na ba branche muki. Mais eza bino batu bozolanda ngai. Oyo bokoki kwa les soutenir œuvre yo volontaire nyos akoki osuma. Mais sans oublier, Maître Avatar pas à peine a besoin de moi motivation, moi leur secret. Et ça va bien, bon, on a eu 40 dokité. Ceux qui va enseignement, on appelle ça, au moins, on dirait qu'il doki. J'ai mis tantôt, invoque, moi, je te répondais. Faut que moi, le banzambe, la qui s'engaille, Maître Avatar. Balak, ça biso état d'âme na yo. Il y a état d'âme na yo, ça va répondre à yo. Bon, allez, sacrifier un tel au la Galilée, et il va bomber si Melango va pécier raison après. Très bien. Maître Baka Batou, mingi balandi biso na mokolo lelo, bakozwa chance otala biso pe na mboka bapaya, surtout mingi l'honorable Nsingi Pouloulou. So ko pesa biso numéro de contact na yo. OK, alors on a les bongisaki 17 formules on a pesa na émission prochaine. Très bien. Formule okutani na mutu olingi teke mutu wana ya mona yo oprononcer phrase amoni yote. Formule olingi mutu wana a sala makambo lingi okuta na yo olobi phrase wana na latin na kati na yo pouf asala donc ezali ba formule bien na pesa. Alors pour na contact ya WhatsApp à Maître Avatar il n'a pas téléphone à passer, c'est vrai. Tout ce qui oyo nyonso ezala na valeur esengeli ezala difficile. Lorsque disciple akomaka prêt maître aller à paretaka. Bozala toujours persévérant comme la na numéro WhatsApp na ngai oyo 00243 81 611 867 00243 81 611 donc 867 topé 81 néné 89 64 72 798 89 64 72 798 Gmail nangezali JP Manzolo maître avatar @gmail.com. Merci nyonso yo tolobi ezalaki lokote ezalaki kaka. La question est belle, ils ont vraiment belle. Merci aussi na honorable, merci aussi na yo. Merci maître. Frère Julio, merci aussi na caméraman na biso, merci aussi na bato balingaka Maître Avatar parce que ezali grâce na bango mutu nazo luka ko bimisa les meilleurs des moments parce que meilleur abino eza mutu ayinio parce que yende ako sala ki o koma na terre promise. Merci aussi na bato balingaka. Très bien. C'est avec plaisir que nous étions devant votre poste téléviseur. Les Zalaki première version, deuxième version. Je pense que ce qui nous a fait paiement, te souffle de vie, nous allons encore retourner ici au temple. Te connaissance, plus 243 89 00 60 149. Au cas où aux humains Avatar au commun biso. Tu retiens de le numéro naé. Mais ici, ce qui te bengi, c'est pour que des questions en spiritualité. Et ça répond à la question de spiritualité, un grand merci à l'honorable Nsingi Pouloulou. C'est grâce à lui, grâce à l'intelligence, grâce à Malobo et à Lobaki, grâce à l'opportunité et aux faveurs de Passabiso dans Nsingi Télévision, nous avons il y a été de Kenabino. Que Nzambe, Apambola Biso, restez scotché cimenté. Ciao.